papa, maman, na pesi yo mbote na kombo na Yesu Kristo mokonzi pe mobikisi. Elenge mwasi mobali, na pesi yo mbote na kombo na Yesu Kristo ya Nazareti. Emission ndinga mbote en oyo azali koloba. Ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris. Papa mama esengeli koyeba lero oyo tozali mokolo ya vendredi le 22 mars 2024. Mbote na bandeko nyonso bozwami na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie, pe na Europe. Papa mama maloba na Nzambe ezali ya solo. Yo maloba oyo ekomeli ozali moto na esengo po yete ba oyo bakufi bakoyoka yango lisusu te. Ndeko na ngai natondi Nzambe na bolingo na ye, na ngolu na ye asepeli lisusu ngai na yo tokutana. Ya solo na ngambo mosusu mingi bazali susu na bomoi te, kasi Nzambe oyo apesi biso susu pema na bomoi. Nalobi merci na Nzambe oyo, tika yete nkembo lokumu masanzoli ezonga epai na Yahweh. Maloba na Nzambe na lombango nyonso ezali na mukanda ya Job 1, toko banda na 1 toko sukisa na 21. Papa mama na lombango nyonso tika yete Nzambe apambola yo apambola pengayi. Ndeko na ngai, moto moko azalaki kovanda na mokili ya uti. Kombo na ye ezalaki Job. Azalaki kotambola na boyenge bene pe na bosembo nyonso. Azalaki kotosa Nzambe pe kokima mabe. Azalaki na bana mibali sambo, bana basi misato. Pe azalaki na etonga ya ba mameme koto sambo. Papa mama koto sambo elingi koloba 7000. Bashamo koto misato 3000. Bangombe koto moko. Papa mama donc 500 pères. Soki balobi 500 pères papa mama, donc ya basi na mibali soto sangisi ezopesa 1000. Ba ane 5 enkama mitano donc 500. Pe azalaki na basali ebele penza. Aleka ki batonio soya este na lokumu. Ndeko na ngai Job azalaki na bomengo moko ya monene. Na tango wana mutu oyo akokanaki na ye azalaki te. Ndeko na ngai bana na ye ya mibali bazalaki na ezaleli ya kosangana kati na ndako ya moko kati na bango mpona kosala feti. Pe na feti yango bazalaki kobengisa bandeko na bango ya basi mpona kolia pe komela elongo na bango. Ndeko na ngai bango babandaki kosalaka bafeti tango nyonso. Ndeko na ngai pe soki mikolo ya feti esili, Yobo azalaki kobengisa bana na ye mpona kopetola bango. Na tongo papa mama azalaki kobonza mbeka ya kotumba mpona moko na moko kati na bango, pamba te azalaki komilobela, tango mosusu bana na ngai basali masumu pe balakelaki Nzambe mabe. Papa mama eske yo osalaka yango? Tango mosusu balakelaki Nzambe mabe kati na mitema na bango. Ndeko na ngai Job azalaki kosala bongo tango nyonso. Kasi ndeko na ngai na mokili oyo likambo na likambo ezalaka na tango na yango. Tala komekama ya liboso ekomeli Job papa mama. Mokolo moko ba angelu ya Nzambe bayaki komelakisa liboso ya Yawe. Satana pe ayaki elongo na bango.
Yawe atuna ki Satana, outi wapi? Papa mama, Satana azongi sela ki Yawe, na uti kotambola peko yenga yenga na mokili. Yawe alobaki na Satana, boni, omoni Jobe mosali nangai, ezali na moto moko te oyo azali lokola ye, kati na mokili. Azali moyenge bene pe moto ya sembo, atosaka Nzambe pe akimaka mabe. Ndeko na ngai, Nzambe azali kosalela Jobe chantage, azali kobetela Jobe tolo po azalaki moyenge bene liboso ya Satana. Est-ce que papa mama yo Nzambe kobetela yo tolo? Satana azongiselaki Yawe, okanisi ete ezali na pamba nde Jobe atosaka Nzambe? Boni, otonga mire tenzinga nzinga na ye pona kobatela ye, ndako na ye pe biloko na ye nyoso, opambola misala ya maboko na ye pe bibuele na ye epanzana na mokili mobimba. Kasi sikoyo, sembola kaka loboko na yo pe beta biloko na ye nyoso, okomona penza soki kolakela yo mabete na miso na yo. Ndeko na ngai, mutu oyo atambolaka na bayenge na moyenge bene, mutu oyo abangaka Nzambe, Nzambe atongelaka ye mire, atongelaka ye barriere, ata kutu Satana apusani papa mama akokoka kosimba ye te. Ndeko na ngai, Yawe alobaki na Satana, malamu, biloko na ye nyonso ezali kati na maboko na yo, kasi kokitisa loboko na yo te na bomoi na ye. Boye Satana alongwaki liboso ya Yawe. Papa mama, mokolo moko, tango bana mibali pe bana ya basi ya Jobe bazalaki kosala feti pe kumela masanga ya vino papa mama kati na ndako ya ndeko na bango ya mobali oyo ya liboso. Ndeko na ngai, mbala moko ntoma moko ayaki epa ya Jobi mpona koyebisa ye bangombe ezalaki kobalola mabele ya bilanga pe baani ezalaki kolia matiti pembeni wana, bongo bato ya Saba baye kokwela yango pe bakei na yango, babomi basali na mopanga pe ngai moko kaka moto na biki yango wana na ye kopesa yo sango. Ndeko na ngai, tala kaka, bangombe na baani ya bato ya Jobi ezalaki esika moko kolia matiti, mbala moko bato ya Saba nzoka nde balingelaki yango bule, baye babomi bangombe na bashamo, babomi na basali na mopanga. Ndeko na ngai, kaka, mutu oyo ayaki kopesa sango yende mutu abikaki. Papa mama esalaki Jobe pasi na motema. Wana azalaki nanu koloba, ntoma mosusu ayaki pe alobaki, moto ya Nzambe, s'il vous plaît, moto ya Nzambe ekweyi longwa na likolo pe ezikisi bibwele pe basali. Ngai moko kaka moto na biki yango wana na ye kopesa yo sango. Wana azalaki nanu koloba, ntoma mosusu papa mama ayaki pe alobaki, bato ya Chalide basalaki masanga misato, bakweyeli bashamo na yo pe bakei na yango, babomi basali na mopanga, pe ngai moko kaka moto na biki yango wana na ye kopesa yo sango. Ndeko na ngai, wana azalaki nanu koloba, ntoma mosusu ayaki pe alobaki, wana bana na yo ya mibali pe ya basi bazalaki kosala feti pe kumela masanga ya vino kati na ndako ya ndeko na bango ya mobali oyo ya liboso, mopepe moko ya makasi ewutaki na ngambo mosusu ya esobe pe eyaki kobeta na basonge minei ya ndako. Ndako ekweyeli bango pe bango nyonso basili kokufa. Ngai moko kaka moto na biki
yango wana na ye kopesa yo sango. Ndeko nangai, tala kaka sango ya liwa ekomele Jobi. Jobi atelemaki, apasola ki kazaka na ye, akokola ki suki ya moto na ye, akoya ki na mabele pe afuka maki alobaki. Nabimaki na libumu. Nabimaki bolumbu na libumu ya mama nangai, pe na kozonga bolumbu. Yawe apesaki, pe yawe asili kozwa, tika ete kombo na ye ekumisama. Na makambo wana nyoso papa mama Jobe atikala ki kosala lisumu te, pe atanga ki pasi yango na moto ya Nzambe te. Ndeko nangai, yo pe tango mosusu likambo ya pasi ekomeli yo. Tango mosusu kufela ki tata, tango mosusu kufela ki mwana, okufela ki mama, okufela ki mwasi to mobali. Oyo ki yo moko Jobi bomengo na ye nyoso papa mama esila ki, akufela ki bana na ye nyoso papa mama. Kasi ndeko nangai, na nyoso atangela ki Nzambe oyo mabete. Ye alobaki Nzambe mutu apesa ki Nzambe mutu azutika yete kombo na ye ekumisama. Pe oyo ki yo moko Jobi alobaki, nabimaki bolumbu na libumu ya mama nangai pe na kozonga bolumbu. Yawe apesaki yawe asili kozwa papa mama na nyoso. Likambo nyoso oye komelio ya pasi tonda kaka Nzambe. Ye mutu apesaki ye mutu azwi tuko kiko sala eloko mokote. Muyenge bene Nzamba tikiote na bapasi na yo. Nzamba zali na kontrol ya bomo ina yo pe ya libota na yo pe ya bana na yo nyoso kobanga eloko mokote bokolonga. Na nyoso oyo toyo kitika ete nkembo lokumu masanzoli ezonga epai na Yawe. Tokangama na Nzambe oyo akotika biso te azali elongo na biso. Emission ndingambo te en oya wuti koloba. Ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris. Soki Nzamba kolinga, ngai na bino tokukutana na ba emission mususu ndeko nanga espace ezali mukie. Bye bye.